ekomi konyokola molimo na ngai. Moindo lamuka yo tala. Nakolela omwana mawa nakolina na susi yango nini moto moyindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala ye osokomona ezangi yo te nayebetia na yo vraimen esali yo mabe. Nzambe na yo nyonso bandenge kondoki yolobi no amen. Bakoko na yo nyonso bandenge koloka yozongisi kimia. Bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te. Yo moko kokota lola sila kombo na Yesu. Mama mafuta na ntango na ye abundaki mpona baindo yayaki bafita mpe lokola abundaki mpona baindo. Mama nefatale mpe lisusu abundaki mpona baindo. yoka lokolela suka mboka ezali koloba mpola mabanga ekonoka etikali mokie. Zongela bokoko na yo moyindo, zongela bokoko na yo. Za moto ezalaka yaya na mokili yaya. Mafuta mayaya ebia libota na libota nini tata nzambe mokili akila apesa mpilo lisekati bakokota na ye bakominyo yango kamwa fe lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na molande wenge yango te ezali makasi molimo babango kasi yo yaya yoka lokolela suka mboka ezali koloba mpona mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moyindo, zongela bokoko na yo, zongela bakoko na yo. C'était wakati na mosisa ekosika bekokaka bekote makoli ya balekitai bakotia na moto yayaki bavitanga ntango na ye aponaki mpona baindo batangaka ye basika ye babwakaka ye na moto kasisi liloba ne ya suka ye kimango wakoya ye kimango wakolonga ye kimango wakoya ye kimango wakolonga. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toye lisusu bama batata bandeko balandi ya Congo bololo na après-midi ya lelo pamba te o ezali deuxième partie na biso bama batata bandeko nakati na ngbunduka monene ya Congo bololo topesi bino banso bambote bayenge balosako na bino banso bama batata bandeko pamba te lelo ezali mokolo mwa eyenga mokolo mwa mwambi ya sanza ya mwambi mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya 15 na miniti tuku mibale na mibale elingi koloba ngonga ya misato na miniti tuku mibale na mibale ya hanzanga. Bama tata bandeko ezali ya bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Lelo toye tokoka koloba ma tata bandeko alandi ya Congo bololo parce que toza na édition Congo bololo spécial pamba te bomo mesanto ya mili susu mama akwala mama na ngai
mama kwala ye lisusu en tout cas na après-midi alelo en tout cas na profiter na wana pesa nano vraiment ba yenge na ngai solo pena en tout cas na bandeko na biso panso balandaka Congo Bololo Mbuta Tchati pe na mboka Cameroun. Je vous salue en passant Mbuta Tchati pe, en tout cas le grand combattant de tous les temps, le fidèle des fidèles, des grands maîtres de moi dans ses mi tout moi dans Zambé. En tout cas, je salue vraiment en passant sur en tout cas ba Mbuta na ngai kuna na mboka ya Angola, Mbuta Soba ba yenge na yo kuna na mboka ya Mbanza Congo. En tout cas tozali ko saluer Sorope en tout cas Mbuta na biso Mbuta Soba. En tout cas ba mama tata bandi ko Holandi ya Congo Bololo toyeli susu tukoloba nini lelo. Bokoyoka lisusu mama kwa tozala bino pona 30 minutes seulement ebelete 30 minutes seulement totika na to pesa no ba yenge nano to pesa maloba se présenter na bino bongo tokoya kokota na sujet na biso tolengeli pona biso en tout cas pona bino na mokolo malela en tout cas Mbuta mambo te ba yenge na yo kuna na mboka ya Pumbu kuna na Palais Royal en tout cas topesi yo ba yenge na yo Mbuta mambo te. Alors mama kwala yenge bambote pe balosako na olobi boy losako mbote malamu koloba bopele bobala napesi yo mbote kuna napesi doyen rouge mbote doyen rouge ezali moto azolanda oyo aye kodécouvrir bopele bobala alobi bopele bobala o bozosala émission wana ye nani nalobi ye provocateur Comment na ye doyen rouge avana kuna na France azali na France. Okay. Donc na pesi mbote na pesi balandi nyonso ya Congo Bololo na pesi bango mbote. Donc lelo tokomeka kotalisa moto nani mission na ye. Voilà. Mission na ye na kati ya planète Terre ezali nini. Na pesi malo. En tout cas matono mingi mama kwala ba mama tata bandi kwala ya Congo Bololo mama kwala ye lisusu. Mama kwala ye na sujet moko matata. Mama kwala lobi moto akoki kosambela te. Ongelelo eza moko ya dimanche bato bake kosambela. Abi me pona nini moto asambela? Nga abi me oyo eza matata moto asambela te. Abi non. Moto aza na mission na kati ya planète Terre, mais mission ya moto na planète Terre eza nini? Bandeko, bino moko bo découvrir. Alors mama akwala, dokola tozaka kaka na 30 minutes ya pamba. Yo meka yo lobi na biso bike moto akoki kosambela te. Parce que moto azali na mission awa na mabele oyo. Alors sikoyo moto abosani mabele akomi na kota likolo na lola na ba planète etc. Sikoyo pona nini yo oza koloba ko loba na bato basambela te. Yo za na problème na bato basambela to ndenge nini? Olobi boni. Papa Popele omoni tango na yo kaka na landa ba question na yo tango yo poser ba question yo zo mona bato bakoloba na yo que oui tata Nzambe azali omniprésent azali omniscient azobimisa ba planète ba étoile azobimisa ba kombo moko ya mystique ya makasi mais soki yo tuni ye nani que mais bongo planète na biso oyo biso to vandaka oyo na kanisi moto akososola nani epa nani oyo avandaka epa nani oyo ya wuti akososola nani libota na ye identité na ye moko nani ami ye banani ye moko azali nani avant nani ya kopesa ba théorie tozali kaka na kati ya théorie soko omoni ndenge nini bato bazolo soko sosoli ndenge nini bato balobaka donc discussion makasi sur tata Nzambe sur ba planète sur biloko wana nyonso ba discussion makasi wana nyonso mosala na ezali nini parce que moto ayaka nde kosala expérience ya koyeba planète Terre soki tobotami na kati ya planète Terre awa boye ezali mpona tosala expérience ya koyeba mais planète Terre ezali nini ya kocommuniquer ya kosolola parce que planète Terre pa azali moto oyo azali na mutu azali na makolo azali na motema
azali moto. Donc soki azali moto et que biso tobotami na kati awa boye eloko liboso biso topengeli toyeba nani ezali nani mama ntoto nani so tomiyebi nani biso moko toza banani toyeba sikoyo mama ntoto me totiki nani mama ntoto awa boye tokomi kaka koloba ke tosambela nzambe bon nzambe yango azalaka mwasi to mobali soki otuni mpe bakoyeba te kotaliso yango me bazalaka na kati ya bateori soki nzambe azali omniscient azali omnipotent ndenge bango moko bazoloba wana est ce que azali na posa basambela ye non aza na posa basambela ye te yo nde moto oye na kati ya planète terre awa mpona osala expérience na yo oyeba ke mama ntoto oyo ndenge tovandaka awa omoni na kati ya mabota na biso soki yo oke epai ya bamongo soki yo oke epai ya bamongo bakoyebisa yo ke biso par exemple toyebi mosala par exemple ya nazo supposé parce que nayebi te bakoloba ke biso tozali bato ya mai bapesi mosala oyo bango bayeli mpona kosala na kati ya planète terre biso tozali bato ya mai toyebi ndenge nini par exemple topeshe ke toyebi bambisi toyebi kosolola na bambisi toyebi kosolola na bamai donc wana papa bopele moto akoexplike biso ke me bino bamongo bino bozali banani bino bovandaka wapi bamosusu bavanda pembeni ya mai ya mungwa bamosusu bavanda pembeni ya mai ya bafleuve bamosusu pembeni ya balak wana tu ezali mission ya bato ya baethnie ya bato yo ozomona par exemple ndenge balobaka le plateau bateke donc bateke bavandaka ezala même na kati ya Congo Kinshasa ezala partout bavanda toujours na place où babengaka les plateaux parce que ezali eloko bango bayebi malamu ezali bato te bakokenda kovanda par exemple na pembeni ya mai ya mungwa ou bien ezali na epa na biso eza na nzinga mosusu oyo bango mosala bango lokola bato mosaka bavanda mingi na mai donc bayebi makambo ya mai donc ezali na bato mosusu lokola babengaka bango batwa bapigme batwa bango bazali bato bavanda kati la forêt bango bayebi la forêt bayeba nzete bayeba plante omoni ndenge bakela bato na spécialité na bango déjà donc okenda l'école te osambela te ozali déjà na spécialité oyo ezali ya kokomama déjà na kati na yo soki yoke pa batwa oyo biso tobengaka batwa bapigme soki oke kuna bango bakotalisa yo ke omoni nzete oyo esalaka omoni baliane oyo esalaka tala ndenge biso totongaka bandako donc wana spécialité na bango déjà oyo ezali déjà ya kokomama donc wana mission na bango baye bango baza baspécialité na kati ya la forêt kuna yo komona bekolo mosusu ezali bato baza na spécialité mpona makambo ya mai omoni bamosusu bazali pembeni ya balak bamosusu bazali pembeni ya mai ya mungba bamosusu baza na kati ya bamontagne bango bavanda na bango kana bamontagne bamosusu bavandaka pembeni ya bavolcan kuna donc ndenge tozalaka déjà papa bopele ndenge tozalaka wana déjà na soki yo olobi ke nga nazali mongo déjà bato bakoyeba déjà ke bamongo spécialité na bango ezali boye me biloko wana nyonso oyo ezali déjà kokomama na kati na yo otiki yango yo okoma oloba ke yo okenda kosambela nzambe oyo so batuni yo azalaka mwasi to mobali azalaka wapi yo okokoka te oyalika na kati ya bateori ozososola c'est-à-dire soki yo moni ndenge nini bato baliaka biloko nini bango baliaka okoyeba mpe ke ezali na bango ezali ndenge nini papa bopele donc nature déjà asa apesa bato déjà batitre na bango asa apesa bato déjà misala na bango ezali déjà kokomama na kati ya baethnie na biso tala bato babungi nzela mpona nini mpona bisuivra mpona bilandalanda mpona bateori oyo ezanga mutu na makolo
bakomi koswana bakomi kosala ba religion bakomi kozwa ba mabonza babungi nzela déjà depuis kala eza likambo lelo te bazali kobunga nzela depuis kala alors que makambo nyonso tu mabomba mi nyonso tu ezali kokomama na kati ya moto ye moko na kati ya ADN na ye na kati ya makila na ye na kati na ye moko ezali makambo nyonso ezali kokomama nazongisi nini maloba en tout cas matondo mingi il y a un mama akwala mais mama akwala yo olobi wana opesa exemple ba mongo par exemple olobi que non écoutez ba mongo baza na mission na bango mission na bango ezali c'est-à-dire que bavandi pembeni ya mai esenge ba observer mai ba étudier mai ba kote en communication ça veut dire que ba kote en communication na bisimbi ya mai ba kote en communication na bisimbi ya bambisi parce que kuna na kati ya mai ya bambisi ya bangando ya ba biloko kiriki esenge ba fana ba observer ba kote en communication wana au lieu que bango basala abandon batala kaka na likolo eloko oza ko reprocher na bato yango wana otalisi mpe bandeko ya biso ya bateke otalisi mpe bandeko na biso ya bateke esengeli baobserve mpe baplateau bameka kotala mission na bango ezali koobserve n'est-ce pas kokota en contact na bisimbi ya mabele oyo eza na baplateau etc mais bango basali abandon bakomi kotala na bango nde likolo alors yango nde oza koreproche na bango pourquoi reproche wana vraiment à l'égard ya bandeko wana yo surtout parce que basali abandon wana alors sikoyo yo oza koexhorte bango basala nini sikoyo mais sikoyo ngana oyo ngana zoloba oyo moto nyonso akose retrouver na makambo ngana zoloba moto nyonso akose retrouver c'est-à-dire soki papa kopele mobala azali mongo parce que tango biso tolobaka lingala ba lingala euti na bino kuna na bino bangala omoni lingala euti na bino source ezali nde bino moto boyeba koloba lokwa so na lobi que papa kopele balobaka éclair ezalaka nini tonnerre ou bien éclair na yebi balobaka tonnerre ezalaka te mais éclair ezalaka nini na lingala yo koyeba parce que yo ozali penza mongala penza ya so omoni maintenant à part lingala o biso tozoloba biso tokamati pa bino bangala omoni que lingala ezokenda bato bazoloba lingala parce que bino boyokelisi bato lingala wana omoni maintenant nakotuna lisusu papa opele bon bino bamongo sikoyo bino bozalaka baspécialiste ya nini ya mai bon bino boyebi mai maintenant bino nde mosala na bino ekozala nde koexplike sikoyo na bato baza na kati ya territoire lokola ya Congo lokola tokomi sikoyo na internet koexplike bato sikoyo mai oyo biso tovandaka lokola na Équateur kuna mai boye elingi koloba boye kombo boye elingi koloba boye eloko boye elingi eza na makasa mosusu ebotaka kaka na kati ya mai n'est-ce pas bon makasa ebotaka na pembeni ya mai wana elingi koloba boye osala yango ezali boye soki okamati makasa wana okokunda yango na kati ya mokili kuna ekobota lisusu te parce que mai yango ebotaka na kati ya mai donc misala wana bino bamongo moto bobato Équateur bakebi misala wana omoni maintenant biso bato ya plateau biso bata le plateau toyebi mpe makambo eleka na kati ya le plateau na kati ya bacoline kuna na kati ya basavane kuna toyebi makambo nini eleka na kuna biso tokoya bino omoni nzete oyo omona papa bakoloba na bino ke bon mfumbwa ebotaka kaka na région moko boye bango moto bayebi kokataka mfumbwa wana bien bango moto bayebi bango bakoexplike bino mfumbwa ezali nini ndenge nini bakataka mfumbwa baliane oyo ezalaka kuna omoni bango bayebi mais soki tobungisi eloko wana babengi écosystème soki tobungisi yango c'est-à-dire yo ozali lokola miso to kamata planète terre lokola moto aza na miso ezali lokola mai nde miso ya planète terre yo mosala yo kaka makambo ya miso parce que yo ozali mongo bino makambo ya mai yo mosala yo ezali kaka miso ya planète terre yo sosola yo explique bato makambo ya mai maintenant soki na kamati exemple par exemple ya bato baba na kati le plateau na koki koloba bon bango na kati le plateau kuna ezali par exemple motema bango baka explique bato makambo motema ya planète terre bon bamosusu baba na kana mwa likolo kuna bango nde cerveau koto oyo ezali na
na ba Christo bango kuna nde cerveau maintenant ba mususu bavandaka na côté boye bango nde makolo spécialité na bango kaka makolo ya planète terre bango basosolaka kaka makolo ya planète terre okomona soki tokomosala mosala wana tokozongela sikoyo boye source na biso tokozala sikoyo connecté na source na mosala oyo nature epesa biso déjà tokowelaka lisusu te batitre ke ngai ifo nazala président ngai ifo nazala directeur ngai ifo nazala pasteur wana ezali biloko bayaka mpona kobungisa bato mais dans nature na yo moko ozali déjà na mission na yo ezali ya kokomama parce que bakomona yango na géographie na epai yo bakoko na yo bauta epai na ethnie na yo déjà ezotalisa déjà domaine na bino ya mosala naza mpe na besoin koyeba koko no te soki olobi na kaka yo ozali mongo moto équateur na mboka boye nayebi déjà que à peu près mosala nini yo oyi kosala na kati ya planète terre omoni soki ososoli motindo na bino oliaka nini eloko nini bino oliaka soki boliaka bambala o soki boliaka kwa soki boliaka ngulu yaka monene kwanga bafufu soki boliaka fufu ozo nini nyonso wana koyebana c'est-à-dire na kati ya planète terre ndinga eyaka mpona kososolisa baninga eloko bango bayebi te ezali mpona partage omoni ndenge biso no tozosala po eza partage yo ozali kuna na Frankfurt nga nazali ya na SM tozalaka na kati ya Allemagne tokamati élément oyo babengi WhatsApp tobandi kosala émission tokomi toza na besoin kokela mosika te toza na besoin koyeba te ke étoile kuna esalaka nini oyo kuna esalaka nini non il faut toyeba nani esika biso tozali nani oyo babengi planète terre oyo biso otambolaka oyo tobebisaka omoni ezali tellement simple c'est-à-dire soki omoni eloko na ningi nalakisa eza nini ezali ke soki biso tosali fete bato nyonso bale esili moto na moto azosokola sani oyo ale okomona kokenda vite yo le esili osokoli sani na yo otie na place wana ni wana oyo mosala oyo planète terre oyo biso toyi kosala kati ya planète terre c'est-à-dire so mosala na yo ezali ya motema lobaka makambo motema soki mosala na yo ezali makambo mai loba makambo mai soki makambo na bino ezali makambo moto lokola bateke baye makambo moto baye makambo batonnerre mais bakoexplike bato makambo bamoto makambo batonnerre biso oyokaka expression balobaka makaramba soki oyoki rochero ndenge akoyemba omoni rochero aza moteke donc moteke ntango akoyemba voix na ye okosentir voix ya moteke ntango akoyemba rochero azalaki moteke ntango akozoyemba eza na tromblote na kati ya voix na ye omoni donc makaramba c'est-à-dire makala ya moto cendre putulu bango bayebi biloko wana bayebi koexplike bato biloko wana soki omoni nani komone nani lwambo matiadi ntango azoyeba ozomona ke eza na différence na moteke oyo babengi rochero na lwambo matiadi soki okamati banzembo wana ozoyoka ozomona bien ke oyo aza mokongo oyo aza moteke ozomona bien différence parce que ewuti na kati ya ethnie na ye ndenge ye azoyemba wana ewuti deja na kati ya ethnie na kati ya makila na ye azoyemba ndenge wana rochero ndenge lwango mamakiadi mpe azoyemba mpe na motindo ya bango oyo ya bakongo omoni donc bato bachange écosystème c'est-à-dire système naturel oyo bapesi bato bachange yango balingi yango te mais mama akwala mais omoni te ke foti ezali ya bango te parce que ezali bapaster bango baye na mokanda oyo olakisi biso ya dernièrement ke non eza mokanda ya moyibi ezali kaka bapaster te na kati oyo maloba ezali deja na bakolon ezali stratégie ya bakolon oyo bango moko bazali ya kobunga nzela babunga deja nzela bayeli biso na kobunga nzela wana bapesi yango biso yo tososola biso mpe tolandi eloko tobengi koyo eloko ya sika ye ewuti mosika ye biso mpe tokamati yango sans eyali no mpe bapasteur awa te bapasteur eyaka sikoyo biso tozali na boyebi oyo ebanda deja depuis même pas jésus christ atikala kobotama te biso tozali deja na kati ya boyebi omoni biso deja tozali na kati ya boyebi deja depuis kala
bapasteur bayeka kala mingi te bapasteur baza kutu na ntina te omoni donc boyebi na biso oyo tozalaka nango oyo boye réchauffement climatique oyo boye peut-être planète terre soki omoni géographie ezalaki liboke Amérique du Sud Europe Afrique tout ezalaki liboke après pesa catastrophe wana oyo mboka ekenda mosika bamosusu omoni bao baza na Australie kuna babengaka aborigène bazalaka bakongo mpe oyo bakenda mosika na Australie kuna mpona mai emema bango kuna omoni donc mai ntango mai etomboki epasoli mabele ale bamosusu bake kuna na Australie kuna bamosusu bake na Amérique du Sud kuna bamosusu bake na Brésil na Inde kuna mokili epanzani mai esali yango ndenge wana mais na début nani carte nyonso oyo tu ezalaki ka liboka ezalaki ka place moko omoni boyebi wana ezalaki donc ezali nani kaka bapasteur ate pasteur mpe ifo expliquer mais yo pasteur yo oza na mission na yo nani oyo ewuti nani na kati ya ethnie na yo nani mais ye pasteur alobi ke ye mission na ezali kotangisa bible oyo bakolo bayaki nango mais mwana lokuta monene yango wana tozosote na biso émission yango oyo tozoloba te ezali yango te parce que ye pasteur azalaka na cerveau ya mokuse ya ntwini oyo akokomona na mosika te oyo akanisi ke ye moko bible wana ezali mpe ndenge tosolobaki deja ke mais bible wana ezali mpe ya yo te yo pasteur oyo ozotanga babible ya lokuta boyebi nyonso eza kokoma na kati na yo donc ye pasteur wana ifo toyebisa ye mpe yo oza na kati ya kobunga nzela mpenza makasi omoni donc ndenge tozali wana soki yo ozalaka lokolo vana kaka lokolo explique bato lokolo ezali nini soki yo ozalaka mutu explique bato mutu ezalaka nini soki yo omoni ntango tokendaka na l'hôpital donc yo soki olingi okobota mwasi oke na ye kote okotuna me kote ya kobota basi ezali wapi bakolakisa epa babotaka basi yo omoni kuna na kati ya l'hôpital kuna ezala désordre oyo boye médecin asoigne ke mutu akoma kobota basi omoni donc biso tokota na kati ya désordre wana omoni tokota sikoyo na kati ya désordre wana tokoyeba esu te tozali banani en tout cas problème ezali wana problème ezali te kowanga na baninga ezali kowanga te yo okosola na mokongo okosola na moteke mais yo okosola na moteke mpona koyeba ke mais bino bozotalisa biso nini biloko nini bino ozotalisa biso tokotalisa bino banzete tokotalisa bino moto tokotalisa bino batonnerre tokotalisa bino makala ya moto tokotalisa bino ndenge nini batraite ke fer bronze bateke bakotalisa bino biloko wana ndenge nini batraite ke bronze fer bango bakolakisa bino biloko wana epona nini bango balataka rouge donc ezali déjà bien installé donc yango wana mama akwala yo lobi na bato batika kosambela base concentre na mission bango bayaki nango ya espace na espace eteni ya mabele na eteni ya mabele na esiko batie bango ba observer ba kote en contact na babisimbi oyo ezali na kati na esika wana yango lobi ke no botika kotala likolo botika kosambela po moto pe bozo sambela boyebi ete nzambe yango bozo sambela boyebi ete parce que botiende Jésus wana nde nzambe donc pendant que Jésus alobi ke aza nzambe te alors donc bosala bando ya makambo wana bosokipe solo pena en tout cas na mission na bino oyo batindi bino na kati ya mabele mpona koprotéger espace oyo batie bino na esika na mboka na bino c'est ça exactement ndenge olobi wana orésumé parce que nga ndenge nazoloba nasali expérience wana parce que nazoloba te kapa na koloba oyo ezali théorie epa nanga théorie ezala te yango ezali peza expérience nazo expérimente yango nabi bo bateke baza banani bateke balobaka ke awa nakoti na kati ya concret mpona boyeba ke eloko nini ye alingi koloba eloko ngai nalingi kolakisa ke moteke babengaka ye moteke eza surnom bato bakolingi kotekisa bacourtier balinga kotekisa bato eloko yango apesa bango surnom ya bateke wana
mais sinon bango bazali bantio abenga bango bantio bato bazala banzoloko oyo elunga na kati ya mutu bati eke banzoloko wana bantio bango baza bantio maintenant bantio wana bango baye mpona kolakisa bato ndenge nini batravaille ke bronze fer bango baspécialiste ya moto donc baye makambo ya bamoto ango abenga bango ke ngantie c'est-à-dire mokolo mabele moto azoprotege mabele epai ye azali azoprotege mabele ayebi c'est-à-dire nga elingi oloba na kiteke na kikongo baleba nganga c'est-à-dire nganga expert moto ayebi aza na boyebi na domaine oyo na domaine ya mabele na domaine ya moto ya batonnerre ya bronze ayebi domaine wana maintenant ko expliquer ngo opesa ngo na mokili ezali ngantie ya ndenge balobaka ngantie mokolo mabele ya kosakapare na mabele te ya sens wana te maintenant omwana bateke mosusu bakoloba ke bangantie na sens ke ya kosakapare te planète terre azali autonome ye moko yo ye ndeka mpona koyaka koyokola planète terre ezali nini donc bateke bazali na sens wana omoni donc soki nga nasimi mabele par exemple nasimi nasala ba sculpture na toto oyo babengi la terre cuite wana oyo soki bosala yango na toto ape botina kati ya fulu wana nasala ba sculpture wana omoni maintenant na expliqué na baallemand bangantie bateke bantio ezali nini babalafre ezali nini mpona nini bazala na babalafre nazo expliqué yango awa nazokenda na bafoxhochule oyebi bafoxhochule université populaire ya awa oyo babengaka foxhochule nakenda kuma expliqué bato yango mais yango naza na besoin kokende l'école mpona koyokola yango te eza nde na kati na nga mpe soki naza ntio nga naza moteke omoni donc nakuma expliqué bato yango maintenant soki lokola tuninga mais est-ce ezali kaka na baethnie kaka ya bantio te ezali mpe na bamongo nakolo bango bopele yo koya koexplike bato bamongo ezali nini domaine na bango ezali nini nazosala du concret e soki tokomosala ndenge wana okomona sikoyo système na bino ekomi kofonctionne c'est-à-dire makolo ekomi kotambola mutu ekomi kotambola maboko ekomi kotambola parce que système nyonso ezofonctionne ezali te ya kokende kowelisa biloko anga na soki biloko eza ya bakongo baexplike na kati ya bakongo kuna eza na bantsundi eza na soki bayandi ezali so na banani bango moko bayebi bagroupe ethnique oyo eza na kati ya bakongo kuna bantsundi bazali banani bazali oyo bazali lokola mpe po bateke eza na badérive eza na baoyo eza na baoyo eza na baoyo eza na bamongo mpe la même chose donc chaque spécialité wana baza mpe na makambo na bango ya koyebisa baza mpe na bamabombami awa nde ezali likambo ya babombami papa na nga bopele bobala mabombami yango ezali na kati na yo moko omoni soki yo okoma ocomprendre fonctionnement ya l'hôpital ndenge nini l'hôpital efonctionnaka okocomprendre mpe makambo nga nazoloba c'est-à-dire nazoloba ke tofaire fonctionner boyebi oyo eza na kati na biso mpona tolelaka lisusu te bato totina bambongo kuna tosalaka boye bato bazokufa banzala bato bakongo kokufa nzala te omoni nazosina ni maloba matondo mingi mama kwala tokomi na suka parce que todépasse même déjà 3 minutes 33 minutes ekoki déjà. Alors donc voilà bama batata bandeko mama kwala boyoki ya beti 7 na likambo oyo etali so pena kosambela mama tata bandeko donc bandeko babosani mabele bakomi kotala likolo yango bakomi kokufa nzala olie bala bourrer la terre parce que na kati ya mabele nde tokolia na kati ya mabele nde tokotonga bamboka na biso tokoconstruire babato tokoconstruire baauto tokosala makambo nyonso tout. Alors biso tokomi kotala kaka likolo tobosani mabele yango wana mama kwala obi non esengeli totala mabele tokota en contact na ba esprit ya mabele parce que mabele ezali na bon moi. Alors tokota na kati na mabele tokota en contact na simbi ya mabele na mokulu toto. Voilà pour ete
tokoka solo penda ko réaliser mission toye nango na kati ya planète Terre. Voilà, to comme nasuka mama akwala mot de la fin na yo na tuka na émission ya lero matono mingi na intervention na yo. Matono, 1 minute pour na. Voilà. Papa Bopele na petit merci, na petit na balandi nyonso, na petit doyen rouge oya kolanda. Oya découvrir Papa Bopele na le petit mbote lisusu. Maintenant, si vous avez un mot de la fin, et d'aller pour la kolobanine. Et d'aller pour la kolobato, comment continuer quand on a ya rythme au to kotio, au ya planète Terre, au yeba, mais planète Terre en gros ça la nini, hein? Planète Terre azana ba na mabele, bo pepe zali, moto ezali, ba montagne ezali, ba volcan ezali, ba cristaux, ba mabanga ezali, la forêt ezali, hein? Maya mumba maya ya ondeng balobaka mai oyo ya fleuve ezali ba lac ezali ba île ezali donc biloko wana nyonso tout siko tokomolanda ngo kaka malembe tokobuma lisusu nzela te omoni tokomolanda siko yango siko malembe mpona koyeba nde biloko wana nyonso communiqué biloko wana nyonso elobaka moto elobaka mopepe elobaka ba montagne lobaka ba volcan lobaka wuti olobaka la mingi te omoni volcan ndenge tomboki kuna etumi bato elobaka et s'exprimer que soki bozosala makambo mabe yango ekotomboka parce que planète Terre azali moto donc sikoyo boye eloko oyo okende nango sikoyo boye Papa Bopele ezali mpona kotuna moto ke oui, olobi pe makambo nzambe, olobi que oui nzamba bana ka boye omniprésent, omniscient, bona ba théorie wana to yoki yango. Maintenant yo moko etni na yo ezali nini? Mission na bino ezali nini? Poser ka bato ba question wana okomona. Omona ba koloba na yebi te ya yebi ka omni koko saka nzamba zana likolo kuna so wapi na quelle place. Ka okosa bato. La ba titre le kutaka okosa bato. Tonga midi poko ka okosa bato. Lokola ndenge kolon akotaka bango kolon awuti kuna aye na lokuta na ye akosi bango ayi biloko nyonso aye na nango na kati ya ba musée ayi biloko bakoko na bango nyonso ate na kati ya ba musée awa omona ka mwa zulu alakisaka ngo te hein donc bango pe bakoti na kati ya boso ba wana bazwi ba titre batina liboso ali bakoma okosa lisusu bato non makambo wana efo toloba stop makambo okosa bato eza lisusu te ba titre lokuta makambo ezali vrai simple makambo ezali simple nyonso tu eza okoma na kati na yo mopepe tozopema ifo toyeba sonsa mopepe ezali nini sonsa bambula ezali nini ifo toyeba biloko wana tu basense nango toyeba baexplication nango nyonso ezali ndenge wana Papa Bopele donc tokokendaka siko malembe na sonse wana bapasteur batika kokosa bato baza na bible te bakosanga kaka bato ebino bandimi pe bokosa ba pasteur pona okanisi ko bozana mbongo basaka na usine basaka na eza papier donc mokili ekenda na nzela ya mbongo te bato baza ba esclave ya misala ya mbongo omoni donc il faut ozonga na source ozali connecté na source yo moko tiki source okomi déconnecté na biloko mokili ya lokuta c'est ça omoni Papa Bopele matondo donc na sepeli donc to continuer émission toujours ce ko bengi c'est ça l'émission to continuer to expliquer bato makambo en tout cas matondo mingi mama akwala donc solo pena en tout cas na intervention to koluka ba pasteur wazana bosenga ya ko affronter mama akwala bakoki koya na bango kosenga solo pena en tout cas permission hein kosenga plutôt émission ezali ofele ofutana eloko te donc o affronter mama akwala na oyo ya azali koloba en tout cas matono mingi mama akwala ndenge ozalaki na biso vraiment matono mingi pe na balandi ya Congo Bololo donc partager Congo Bololo solo pena na baimboka alors donc voilà tokomi na suka wana tokutana bino sumbala sima alors que le Seigneur a Congo que bakoko na biso bakoka solo penda ko pambola biso bapambola pi le grand maître ne manda semi et bapambola solo penda tuka mabele ya basi bapambola déjà Papa Bopele bakopambola balaboni basi bapambola déjà matondo mingi
Voilà, en tout cas, totiki bino solopena na loyembo. Tukuka solopena kukabwana. Matondo mingi na binobas. Matondo. Oh, tata nzambe mukutulelo. Tala kwetu bana b'Afrika. Asiyidiluye malema. Yambudanki tata. Ngatuvo yamutafila kana. Vota kuteka ni madama. Visa watululuka. Visa watudilandefi. Visa watulukisa. Kadi Afrika. Ina mupasikaka. Tata nzambe. Tusila lembo. Mukimbawu. Yakimbawu. Yamupasumu kanga dia konga kabola. Makondolo ne bongolo muzai. Mahitwa musuno nga mumbandu zanzo. Mahirikila nga teyero mukyaki. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabata netidila pe. Wenda kukavinge kongo netidila. Tata Zambia Kongo ni badilu geto. Masumu makomale vukila tata. Kana vombe na mapaki kutute. Kana vombe na madombe kosukala. Neti kulo bado wale kukila mo. Kongo deti vindumbu kanga vabombe. Eti mawazala kwa mani monade. Kanipasiza ndisi vyokele kitezo. Tata bandila mpasiza kongo kwango. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabata netidila. Wenda kukabini kongo netidila. Tata Zambia kongo nimbadilugeto. Masumu makomale vukila tata. Kana kumbe na mapaki kutume. Kana kumbe na madombe kosukala. Nati kulomba tuwale kukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa mantanga mukuma wena pe. Nyamyo netidila kangwa kongo. Tata bana kongo kunusu ya lunga. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabata netidila pe. Wenda kukabini kongo netidila. Tata Zambia kongo nibadilugeto. Masumu makomale vukila tata. Kana kumbe na mapaki kutume. Kana kumbe na madombe kosukala. Nati kulomba tuwale kukila mo. Tata futu monako kuchabafa. Yenze gansimba mamume kinkole. Fandisa kongo vajandu kya kitindo. Mokitima meto mina mpakana. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabata netidila pe. Wenda kukabini kongo netidila. Tata Zambia kongo nibadilugeto. Masumu makomale vukila tata. Kana kumbe na mapaki kutume. Kana kumbe na madombe kosukala. Nati kulomba tuwale kukila mo. Kapena tediko basuna mbangeni tedidile ndikumbuka. Ndungu nukakatulombele konde tata Zambia kadike watufanga batutu ya Afrika. Yenge mpa watufana ntutu emi. Ndungu nu kabana b'Afrika.